émission tokotika te ata pour que 100 fois ensemble à 18 piles toko 6 émissions. Landanga IAR. Oui. Yo kolo balanga mbamo te obanda ko takine nga mbamo na téléphone. Donc c'est pas une réaction. La CPLaki na réaction na été. Directement. Tant na répondre et bongo, na on la qui ça solo on la ça ni ngate pesa na na nzo répondre. Tu commences à échanger des paroles na téléphone. Na bugana na quatre groupe to na groupe te en dehors à groupe. OK. Tu commences à échanger des paroles abandi ko ganga, abandi ko loba, tant abandi ko ganga, abandi ko loba ngape na ganga ki. Comment ça toi zate? Asa mwana muto wa zate. Et là, tu me respectes, je te respecte. On respecte, on respecte. Eh, nous sommes pas mon tout, pour aller à Fufuna mon tout. Osokanga, mais Batunyo sauté les badominaka. Moutunyo sauté les badominaka. Et ça, la makila, nous sous yoko dominé. Yo, ça lion, non, ça lion, tout à ah, Kassi. Oui, pour la unité. Non, ça m'a bella pété. Non, ça m'a bella pété. A Sally Voice, à lobby nanga boye. Elle est allée plus loin. À lobby nanga boye. Yozo sakane langa. Nakola kisayo. Ko eskistia na ba terme na ngina loba oya lobaki. Nako poliso masoko na ko bebi so nzoto. Nzoto ana eko bebo masoko na ko simba kuna maboko. Oh ya solo. Omoni diana kufit akoti mabele na koto mabele. Wana ene mutalobi na. Ene azolo balanga ndeng wana na voice. Tama sali voice wana sali nga somo. Nde na zuba voice nyonso na transmettre ngo na groupe ayeko effacer voice wana. Yango na lobi na kolimbisa te. Muko na kolimbisa za mukolo o na komona voice wana. Au comprendre? Ngana mabela peut-être salinga mabemo yo limisanga pardon non toi tu peux pas commencer à que les gens tu choques les gens voice sango ba yoka voice sango a effacer voice sango a effacer ka voice sango uzokanga a effacer voice wana tango a effacer voice wana ngana o transmettre ba message dans groupe mutatina ba message dans groupe ezanga boko ngabo mnatinda ba message wana na groupe pona kolakisa batu ba yoka makambu oyo ezokoma entre ngai na ye nde omoni natinda ka message na groupe na lobby yeba ke ngape na saka très impoli na sama tata plus que yo na sa très impoli na loba kiango pourquoi parce que on doit kotia muninga musapi na kati ya biso zate ngana zate yo ye ovande otola la pongi na ndaku no pona bezo sala bezelo mongoye wana tevo yo finga ngo nuinga na ndeni place makambo ebandela ande place makambo ebanda makambo nyonso yango wana nala bukana tongo namoni salope mongoye abimi so abimi côté nini abando sa bémission finga oh afinga na problème ni on a tele finga bando finga na mama na bon ndiko limotanga bakombo te na ebité ngana kotanga bakomba batute na kotanga bakomba batute ngana YouTube babenga nga Katerina oyebite na YouTube babenga nga Katerina. Je me suis dit à koleka na TV afinganga mwa moko boy ana forme ba mwa ana longi wa kisengi aleki na TV a ofinganga na problème nini poto weli nini sona lobino oza mwa eza pona laksoke oza nyama da fo ba kamona kata zo to ba zong so na kata garde chien ba benga ngobongo bo pesa bino bataba français côté ba bokola ba mbo ba benga ngo ba garde chien basa bato ba bokola côté ba bokola ba mbo ba taputo ba yebia OK ba taputo ba tsindela biso ba expliquer biso pa da ba kanga ye ba zong se na kata ba mbo ba cha chaîne ba zong se e pa za mutu ta za nyama po so ka za mutu enfant de babi mais ti na on le canate fi no fi mo so sa ngelo te moi na moi so to za na problème te likambo nini atako mamba mo no finga e na TV na yana mutu te na TV na yanga moko na pena mutu na TV te yo kote langa na di na bi mambo si la bozo si la te na zongi si si la ngane munoko zali ba suda ngane na libanga bango ba sa ba simbi pia e panzani on national la biso wala bango wale kite so la simbi bo pia e panzani vous êtes la bla bla
banani lelo fo boyebisa biso identité na bino bino boza banani bahypocrite boyaka na tv bosa semblant bato bamona bino bato malamu nzoka bato mabe bolia baninga sese boboma baninga sese yo olakelanga liwo oza nani. J'ai gardé ça pendant ma temps ébélé. Et tu te tais pas, on se continue à voir la télévision finanga. Wani boma. On se retrouve sous la doka. Et nga doka kakitoko. Pona longo la rappela sans sa responsabilité na tchamo mupandi na yesiko. Après tant moni bazo finga internet. Na comprendre la moni ba ofinganga. Lobi nango. Nazaki obligé na kota na kati ya site ba mikolo te. Ko mwana benga ba mikolo, c'est so bi muto aza papa, lobi muto aza boye. Ba lobi nga na mukolo ngam na bote ba. Yango na lobi nga na 55 ans d'âge. Donc elle a 55 ans d'âge, ba to ba 50 ans, ba to ba 52, ba to ba 53 ans, ba kata ba âge ba koma na ba 48 à 49 ans. La fille de grâce s'il vous plaît, en tout cas, ils sont direct na bino parce que vous réagissez ma réaction na yé. Donc tout ça censé autant ba message na bino pour na réagir par rapport à l'émission. Si vous avez des questions, beaucoup de la vidéo. Vous aimez vidéo, vous partagez. Et ça, la moi bien. Donc voilà. Basaka ba hypocrisie ya na TV. Piso bata maboke, tolinga nye kwa tika lipoto kwete. Ken. Wata na forme to na sens to na mo la ta tolumba so ma peka makolo solo. Oya na TV o tshela batu muno ko bumso ba boyko. Poni musoba makasi bo. Oh, si on parle pas, tu vas dire qui vient, je ne parle pas, on va mettre la soba, on va mettre la biso. Et puis on va dire qu'on va gagner 5 000 pardon, 5 000 côté. Je pas ce temps-là. Non, on doit se pardon, la TFT, on sait n'a pas 5 000 mabé. Parce qu'elle a défendu Diana. Parce qu'elle a défendu Diana. La défendre Diana, on s'en way, à la façon, c'est défendre té. Na moment, on s'en a qui a la prochaine faiblesse. Moi, tout mon lobo pesate. Moi, l'obésate. Yo ofinga ebembe batika yo sana azanani azalakadani ofo batu nyonso babanga ye yasana azanani biso so tobelaka bato so tokweya kango mais ndenge biso so nzoto eza makasi faut m'expliquer makambo bato bayebango. C'est parce que j'avais défendu Diana ne faut la samoa la TV c'est dans la mibali 500 nzoto nanga et on soit par rapport à lui. Nalobi boye ba fanatique nanga ba traitanga mal vie ponga na sympoli. Alors faut expliquer politesse nanga et yaki pona nini. Yo se comprendre. OK, impolitesse c'est que parti on entend monde wana leki na tongo a fingi. Aleki abandi ko finga. Ba salé na plus de 5 émissions. OK. Na benga pako. So ba tuni pako a yesa bango. Na benga président pako. Na bengi président Duchi. Na bengi ene na biso Domaze. Na bengi ene na biso moko kutu ezaki première fois na yebake yaya wana azaka na numéro nanga. Comme on est bibi si je pense. Si je me trompe pas. Yek bango bazana mo pena mingi na ba domaine na ba visibilité te abengi nga pesina conseil mwana biso yaya tika lekinanga omokutu yanzimeke na lekini. Lekinanga lobi Domaze pa benganga apesanga conseil na milisusu ata ba 5 filles ya poto ba benganga ba pesanga conseil ata ba benga ba pesanga conseil. J'étais blessé et nazaki na makasi ya olobate parce que je regardais nazo mitala nanga na yebi eloko na sali te moni makamso ezaka ya okoza ozo se reprocher ata eloko moko boye. Okoki koya liboso ya batu oza makasi ya oloba te oye liboso ya batu oza leloko ko expliquer batu te osali nini ozozanga justification mais na sala bango mibale eloko moko te. Oyokinga afingaki nga nafingaki po munoko nanga ezala sali peka nete bakangi mpe munoko nanga singa te mutu mpe apemaka na sali peka moninga aza te afingaki nga ntango afingi nga yango nafingaki ye. O comprendre? OK. Tangu makambo okatanga ba OK te osisa mama. Tangu makambo e bandi. A charger maman le qui n'est pas que do finga e soso la e baby c'est la vie ye mutaza la réputation ko sauver
biso ba réputation c'est kufa biso to sito nuni biso bango ba bébé nga mama na bango donc les qui a né muto le qui ko soki nani na éviter OK yim ta finga ki abandi ko sa émission d'aller vite parce que j'avais défendu Diana dans la position de faiblesse. Diana azala kati ya mutuka oto benaka Corbia. Diana nzoto nena ekoti nzoto malilité na défendre Diana nena mema ngambu oyo na meli lelo na makambo na osibir lelo na internet. Les qui en ont boyé bani busola Une fois. Vous comprenez? Une fois. Na téléphone je pense à 3 fois hein, si je ne me trompe pas. Banda obenga si je me trompe pas 3 fois. Mais on n'est pas des amis. Nous avons amitié. Amitié, moi, ils ont 5 sabiso. Papa, tout le monde a amitié, ils ont 5 sabiso. Exact. Donc, en réalité, il y a bien vu dans l'hôtel. Voilà. Mais, la fois que vous avez fini la première émission, deuxième émission. Pour leur information, je vais vous la police. Je vais petit sanga et bakata. Président Paco. Et bakata ku to benga ke bakata ya boya kana eti ya zali munyo to benga ke muninga génération na biso ngana to âge moko bana 50 to na ba 55 d'âge ba on to bakata ka ba âge na mbeli basa dia na ba 50 ti lelo ba kana ba 48 ba 47 ba 46 d'âge bilongezo nuna bino mais so boleki na TV ko za ba bébé so boleki na TV poto ku tuna bokete o kata âge poto bokepoto so bo za ba 18 ans Mutaso binga baridi balobi ngam aza mama ngam na botiye mutaso na baridi awa ale ngam na botiye mutanuni ngam na botiye mutakonya ngai koko na e. Et après tangu bengi bato na nyonso bengi bato nde na bengi bango président Pakwa pesinga conseil président Ducha pesinga conseil Dommage aîné dommage pas passer un conseil aîné bibiche pas passer un conseil on se souvient comme on est qui manga ben bazaki ka tu bazaki faire 3-4 filles ba comme on est qui manga ba passer un conseil ba o bazaki na 4 groupe wana ba passer un conseil et bakata alongwa et pana ye et bakata aya awa avant pana kito OK et bakata passer un conseil si c'est réellement yokangai comme makambo na justice te mais plein de zakuna pona kangango te na tika ngo polele na funda ba ona sur la grande instance ba preuve nyonso ba finga nyonso zakuna soki ba kanga mutu te esa pona bato na tangi na baki na ko répondre te to suka na justice. Pour maman t'as envie maman à te répondre te porter ta plainte ba kanga ba comme ça tant ba ko ke prison ne côté to ke yidi ke la puna OK et ba kata muta petisa aya ndako afanda na kicho mwana nanga soki otunye bakata sona vanda place na olela na okokate na se bakata na okokate na kokate tika ngana sa ba réaction na ngande na osala apeki sanga tina suka wana bango ba konjo sa ba émission ya ofiga kaka tozo wele la ngana bango nini pona defenda Diana na defenda Diana zaki ebemba na muto kolobele ta muto kokotele te famille na mincho na ba banda okipe makamute tozaki na kata groupe comme to mibenga toza famille tozali na kata groupe oyo bela créaki. Vous comprenez? Tozali na kata groupe oyo bela créaki po bela na ngai na ebakata toza génération moko bango ba bébé. Bozoki makimukolo banzoto ndela sake bokoli. Bozoki makimukolo longezo nunu. Oche fonde to che pata rode ezo simba te okotika te. Naza na maquillage makasi tata naza kande naza tokokani te maman madame kwezo kweya bino bozaka ba bébé bino ba mikolo ngam na sumbi bino na boti bino
bino ba bébé nga na bota bino ponde to yaka na théâtre nga na sa mukolo na bino est-ce que ya ko bota yo o benge mama par rapport à nini botika kokotisa sila na makambo na zoloba na lobi lisusu na kata direct oyo botika na finga yete na lobela ye mabete na se défendre par rapport à question o ba pesa nga botika kokotisa nga na bahando na boyi na nga choko na boyi jour o tokutana ne so azaki na problème na nga po batu nyonso azaki na banda oloba na asola na batu nyonso anga tamso anga solisanga te tamso anga sekisanga te botika na boyi kokotisa nga na makambu na boyi na nga ngai na respectaka mutu a respectaka nga soko nga te en tout cas respect sa te naza na mwana grande fille nasi na koli boye naza ndenge nazali naza mokolo na bino naza koko na bino ngamu na boti ba mama na bino na boti ba tata na bino ngamu na boti bino nyonso na lobi bobima na vie na nga lelo na yako sala émission pour na koloba na boyi bango na vie na nga okay c'est na boyi bango na vie na yeta na lobi na nga bongo opolisa nga nzoto akoboma nga akolakisa ngai asalelanga bavoice ya menace na ntan wana na réagisaki te parce que nazalaki na mposa tokende osamba okomprendre nga nalobi bien moto apekisanga ebakata ozoyoka te ebakata aya avanda na kiti apekisanga navandi place na olela esi ebakata ntina niveau ya mama na nga esimba te ebakata apesanga conseil akiti tovandi wana alela na nga na sepelaka ne parce que azaka vrai aka hypocrite te soki aboye eloko wana boyi soki asepeli na asepeli na tu n'es pas là tout le temps venir blesser les gens yo kaka ndo yaka koblesse baninga kodetour bavia oza commissionnaire na bavia bato ozaka commissionnaire yo oza commissionnaire oya kosimbi vi ya moto ekomi na turu na bebisa oyo pa obebisi ekomi na turu na bebisa oyo pa obebisi apres oleka na te folobi ke ngai naza na problème te balimisa ngai boyeboye osi oblesse mutu o bokamusa ngai mpona kolakisa touti famille moko te ngai naza moswahili naza mwemba tuna baemba basaka ndenge ni baoyebisa yo likolo nango naza moluba nana na te ekolo nasangisa 3 kutu ntina ya baportugais makila na nga eza pete te soki omesana kokweyisa mitu ya bato okokweyisa bango nga te yango ntango naleka na tv na obai na olimbisa te tiliwa naleka na tv na bino na kolimbisa motu te tiliwa naboyi na nga na olimbisa motu te ntango nalobi na olimbisa motu te bato bakomprendre nango mal ekomi oza chrétien ana motema libanga donc motema ne ata babambi marto kiu ereçoit te poaza chrétienne comme bango bana mitema ya zelu soko osimbi bwe pia epanzani mbaa moko donc chrétienne aza na motema libanga chrétienne aza libende chrétienne aza marto beton bango baza bamire apete babrique soko beti ta epanzani d'accord c'est bon bien te comprendre yango na lobi boye nanga kuna changer bilamba mais ikei kaka déjà yango na mpona loba bien oyo nazomona kaka mpona loba bien en tout cas te comprendre yango nazoloba boye kokatanga te yango nazoloba boye touti mboka eloko esangisi biso eza théâtre mutu na mutu aza na re na ye auti mutu na mutu aza na bisi na ye amataki mutu na mutu aza na masuo amataki mutu na mutu aza na avion ayelaki po to ya kokutanela na théâtre soki bato bamesana kobanga yo parce que oza na domination sorcellerie eza bango ngai nakobanga yo te nazoyebiso lelo mpo bobwaki mpese bobwaki mbasu naza bafoto wa telefone puissant obi ya yango anyokwa mita anyokwa misiko nakumisa nzambe mpo nzambe na nga aka champion omoni kisi yo bato balobaka na simba ko oyo makasi
kasi omoni ntango babwakela nga biloko wana ntango bakende kosala basolution na bango babwaka po ya komete yango abomanga okotaka mabele ntango bakesala makambo na bango ebabwaki esimbi te omoni kote na kominga mutakisi makasi mutakisi makasi yaka mutakisi makasi bino momonelaka bato bobebisaka bavie ya bato bozodétruire bato maana ali baconseil te botikaka kopesa conseil te oboyi tala degré tala degré o makolo ya mwana nga o makolo ya mwana ebandaki boye moni banene na oboye abwakeli mwana ebandene na nga moko mokusala nzoto mokufa ekomi soko latiela mposo jana kata toshe ekomi soko latiela mba ozoyoka na nzoto ondire banzuba ezocuba yo do ozokoka te fona fandaka na robe na ovanda na robe de nuit toute la journée basala nzambe bayaka na ndako bakutanga na robe de nuit makambo oyo bapasali ya nzambe mosusu toza na bango bayebi bato babi bazomona foto te otanga na kombo ya bato te bazela nalakisa bango oyo makolo akandi oyo makolo akandi awa ebandi awa ya mbaso yango ebandi omoni awa ntango ebandi navimbisi foto mpo bomona awa ekomo ya monene awa sikoyo yango awa ere ekauki nga asaka bajete na priere yo bokelanga mbasu oza nani mama ndenge ozoréagir boyebi mpe ke baréaction oya après eya omoni a sikoyo ntango ekauki a ntango ekauki yaya natya susu te bango batyali nalobi boye soki nayebi ke baoya kofinga aya kofinga aya kofinga siko ntango aya kofinga afingelaka nga nini okomprendre mpo nga na ye na bango toyelele eloko te ezaka mpo na defandaki moto akufa okomprendre soki mpe na defandaka moto akufa te soki mpe na defandaka moto akufa te nde makambo nyonso mpe eza mpe te mais tellement ke bango bazalaka bakake fo balenga ye soki apesi alobi voice na kati ya kupu bato nyonso babandi matikita yesu masi alobi marie madeleine asi alobi mama maria moye bato baloba eza te biso nyonso toandemo te biso nyonso toandemo te bofinga ndumba na bala no te eza kisi na ngai ntango okota na fulu na olia ngonga moko ntango okota na kati ya fulu kisi na ngai ntango okota na fulu na olia matiti nga moko moto osimbela nga za te kisi yango depuis 2013 ti lelo kisi yango esilaka nakaka na kisi yango mpe ebimaka te liboma yango basaka na bela yango te nga na ye nga na bango ezala na privé ezala na sortie ezala na entrée eloko towelela nayebi te nawelela na bango likambo moko te mpo ngai na bango eloko nga nayebi eza kaka voice oyo naloba na groupe nde lelo makambo nyonso oyo ekomi alors tellement que naza na monoko ko se défendre il faut na se défendre babiso bazoloba keno eza bamensonge eza vrai te soki eza problème te eza problème te naza na posa mpe moto akwanga te soki omoni ndoki babelelaka nabeleli message mpona bafanatique na yo message ocomprendre nakoloba makambo bafani nsima message nakoloba nsima bamona voice te elle est consciente et puis abetela bato masolo abi soki na efasa voice wana mpo oyo nasalaki ezalaki bombe banga bakanganga yango na efasaki voice wana po ntango oyeba moto okoti mabele eza baje
Tant on va la moutouke, non, quand on m'a donné ça, va chier. Hein? La Bible sauter Bible pour ton nimagro en basso. Na ko sauter Bible té. Banganga ko passer la Bible, boye bien monter. Bon nous soba boyko. Moko le gars na plateau na awa teli do banzambe ko le na ba pasteur. Té. Na sauter Bible, ko na sauter Bible yo o ya ko o lo bani. Soki na sauter Bible. Bango ba ya ko ba lo bani. En tout cas, tu veux que comprendre, tu peux comprendre tout ça. Yango na solo ba bo, ba comprendre so to za na Congo. Yango na solo ba bo. Batika vina ngala kimia na boyi. En tout cas, cette fois-ci, je refuse. Oh, yo ka pena ke mutalobe a boyi na boyi 100 000 fois. Na boyi. Bango basaba ene, basaba bébé, ngana sa mukolo, bana mikie babangaka mikolo. Comme ngana sa mukolo na sa 55 ans d'âge. Bango bana droit ya ko respecter ngai. Na boyi impolitesse ya bana mikie liboso na nga. Na boyi. Yami balé. Abima na fina. Voilà les bossu yami balé ya mo. Yami balé, abima na fina. OK. Po makambu nyoso bakane ko sala esimbité. Déjà pas mnezo ke les boloko ils ont déclenché déjà guerre pour bima na. Na déclenché guerre na mututé. Soki na sara na pos yona biso. Soki na na posa guerre. Mone bakata ndako nanga. Ba po Firenze, ba président po, ba président Duce, ba président ba ene na biso ba ene na biso ba Domaze, ene na biso Bibi Chouana, ba ene na biso ba tumususu ka ba benga ba komwe kimi. Na sa ngana sa na posa concert mututé. Et puis na benga bango na tuna bango makambo ele kana kata groupe puis makambo ele kabino bo mona te. E ngana sa ba réaction na obima impoli, na obima mwana mabe. Abima la vie na yo. Abima la vie na nga. Na lobi bien to ya mboka. Mutu na mutu ya na ndenge na ye. Mutu na mutu ya na masuwa na ye. Mutu na mutu ya na mutu kande na transport na ye. Eloko sangisa biso za théâtre za nzonzi ko to sala. Babi misanga na vie na bango. Babi misanga na vie na bango. Ba côté baba na côté le melanga pour ba détruire vie na nga. Ne na boyi. Naza ebembete pour se défendre te. Koloba pe on a lobby ya suka pe yango comme ba mwa baza ebele ba chemi ba milu ba bima ba sala démission ba loba. On comprend? Pour se défendre non lo ba soute na lobe ko kiti. Na mukolo, o mukolo so no be lo ba maboko, mukolo lo ba defote. Problème na biso, toza ba hypocrite. Hey, ceux qui n'ont lobby, bon, mon angamabe. Ceux qui n'ont lobby, bah, tu vas recevoir la tête. Ceux qui ont bossé la télé, pas ma collègue, nous sommes bien sûr, on va recevoir la tête. Parce que vous allez défendre. Ya, bah, on sait que la maison met un bon côté, ça va bien se ici. Oh non, il y a une chose. Tout ça, ça m'a dit, son monnaie, il y a un angaye, on est qui est l'okuta. Place, ça va mettre un bon. Va bien se ici. Asuka. Basuka. Bakanga bikila na bango balinga ngo kitoko bazomsona sima bya ya banzoto na bango nzoto yo kutapesa ngango zanzana na mela kisite na mela vitamine te na mela eloko moko te pona zalo na zalelo mutapesa nga nzoto zanzana soza poso koma munene sala ba prière yebisa nzambe pesa nga nzoto na ye yebisa nzambe pesa nga taille na ye tenge ne plus loin ba ba na poso zalo kwanga ba osekisa banzoto tout le monde va se sa lèvre, tout le monde va se sa mabelle, excusez-moi. Tout le monde va se sa mipende, qui va saler mipende, va saler forme, dans la forme. Et l'ongézé au thème, qui va saler forme, et l'ongézé qui tout droit. Et ça dépendra de la capacité à mon amour. Je refuse. Comme maman a la terre, les calamicrotés. Comme maman a la terre, les calamicrotés. Balé qui n'a pas la terre, les calamicrotés, il y a mon aïe, n'a mon cocoloba. En tout cas, naboyi. Ça va, c'est bon. Na pesi ba fanatique na ngambote na linga bango. C'est quoi qui veut bango? Oui. Ba les abeilles sont na zone ça et ça pour la bango. OK.
po ba commission ba ni ba finganga ba zukomba sila ba tcheli boso amakaka sila na maka sila te na répondre question o ba tunanga na maka sila te na finga ete na répondre ki question o ba tunaki nga. O comprendre? Ba tuninga question par Rémi. Batu balobi na isi Rémi terreau zo kotsanga eza mulai. Na lingi langa te na liduso lilio kotsanga. Na boyaki comme na boyaki na isi au terrain eza mulai na boyi nanga ce total génération oui na biso total génération na e à cause la presque âge mona maman nanga. Balobi na lobi mabe âge mona maman nanga te boy na boy. Ma mère a 52 ans d'âge. Et puis maman nanga so ba bimise ba tembo ebele ba fi à tête ba mabayaya. Ah là c'est vrai hein, maman nanga so ka bimi a telemi ala telo ka kusa matina talon pion. Bébé biso so tokati ba âge comme âge moko. Donc kozala munene et signifié que naza mukolo naza na 55 ans. Nazo ko 56 ans d'âge kalate. Yango na lobi boy babima na finanga. Mukolo tanga lobaka bana mike babenda ka bango na kamoli bango pena matoi piao makasi ta babima na finanga. Na sage moko na ba mama linga na kekuna. Abengi Karine Pala, alobi Karine Pala boy. Karine Pala so na benga kae Karine eza po toza bandoi to mesana bongo. To benga na komone na benga kae bakata. OK. Ozoyo. Emo Nicole boni boy ko to benga ke bongo. Eza kwande to benga ma top. Top ouais. Na plus mot. O comprendre? To benga ma top boni boy ko bo se baje. OK. So na bengi top signifie que top aza koko panga. Aza maman nanga, aza camarade nanga te. Vous comprenez? Alors, tant mutu aza na ba sens ba responsabilité mutu na mutu ayebi kwena ye, mutu na mutu ayebi mbula ne abotamela. Mengai na ndimi, naza mukolo tie pa mato. Na ndimi, naza mukolo ti kuna. Mato na mama alinga na mukolo. Non, je crois maman alinga. Mabi penu. Ma penu mukolo. Te mabi penu te mama wakata asuki. Omunezuki manga. Aza mabomeng, aza kapé gentil. Maman linga, maman bomeng, génération nanga wana. Ba maman top ba bakata, ba tunyonso, ba tunyonso to ba bébé. Ngai na ke groupe salon. Sko tang mukolo lobaka, bana mikie, ba bébé bazalaka na pona kovanda kamole lito ibwe pia we bise mbalasuka. Alors na eko kamola bango matoyi pona boyisa bango mbalasu. Mbala ya sou. Merci beaucoup. Si ça devait être. Merci beaucoup. C'était Karine Yamado. En tout cas, vous comprendre qui n'a pas ça au Loba, qui n'a pas ça pour s'exprimer à lobby. À lobby à Koki au Loba. Je sais que à propos nae aux alabis pas bato mususu ko choquer pe bato mususu mais nous sommes dit c'est l'essentiel que tokomi na biso vraiment na suka dossier ici je crois vous comprendre très bien so ba baki aolem bisate bato bo intervenant bo luka boy ba pourquoi alobi aolem bisate pourquoi za chrétien boyo ki ba raison oyo ye a poussé ou esali que non alobaki nga bato basala na mabe wana na ko pardonner bango te donc on les a concept na ye ndenge ya concevoir makambo ndenge ya mona makambo na ndenge na ye merci parce que vous avez qui belé Orlando biso merci na bino les abeilles nous surtout na pesi bino mote merci parce que vous avez qui vraiment présente quant à moi je dis merci à toi mon vieux Blaise aussi le moté mais à notre d'année chez la blâme c'est ce qui na biso à Amérique merci beaucoup aussi ça Oh, ok, oh, ok. Oh, tu as nous recommandé,